Ma Mission TV, le miroir du monde. Gouverneur a commandé les sous ben pour évacuer les immondices et puis il y a un modèle et ça koya beaucoup monde a un titre ça vision donc objectif et ça moko toi. Est-ce que ndoko Flavien nanda kuna yo moko vraiment pour Bopeto faut pas appeler son bon à la Kaga au ville qui quartier le plus propre ba ko ça bango soki 1 million soki non yo ne rappeler biso alors mais si ko ba mona quartier ngote ba mona ngote jatini ko bila ko zo ba population to banda ngokala depuis 2 ans passés toyesi yango lisusu makasi po to soutenir gouverneur na biso ya ville ya Kinshasa que mutu nyonso akomisi yango ya ye. Samedi to lamuki na tongo to kiti na nzela to bongisi nganu Kinshasa. Bon, tout ça toujours na cadre mosala il y a quoi accompagner vision ya gouverneur Gentini Ngobila oyo Kinshasa Bopeto. Ma Mission TV, le miroir du monde. Voilà bandeko balandi nazali na sengo mingi ya kokuta na bino na poko lelo bobi bino moko ete mwana musala population de Flavien depuis abanda ba descente sur terrain tozala représent pour na ko servir bino ba imboka na système aliso likolo liso bozo constater que tozali awa na boulevard triomphal bozo mona awa na ngambo bozo mona bureau ya mwana mboka toki koloba eside ya mwana mboka Martin Fayulu bo mona na ngambo o zalaka mobonda je Camille lelo e komanga safachi donc pona koloba ete bandeko balandi na ngambo kuna bozali na palais du peuple pe na sima boko mona stade de martyr ba imboka elo zali kolekawa na système aliso likolo liso to kutani na bandeko na biso ya Asbel alternative ndenge boza kolanda awa bazali alternative Asbel to kuti bango lelo mukula weekend en plein salongo mais to konote pe to kuti présence ya coordonnateur adjoint ya Kinshasa Bopeto mwana mboka Kasanda ye pazali awa to koluka to ba eloko nini bandeko bazali ko sala awa mais c'est ba ete mwana mboka Gentini Ngobila o lança opération Kinshasa Bopeto eza kokoba na yango pe to moni bandeko awa ba ko sala salongo na yango esengeli tozwa ba réaction ya d'abord organisateur topé pour organiser manifestation oyo toujours constater on nous parle d'une dame donc organisatrice yango mais tokutani na présence ya coordinateur adjoint ya Kinshasa Bopeto mote mona mboka Kasanda mbote de Flavien mokola weekend baninga bazana ba bureau climatisé baninga bazali na misala mais yo to kutio na terrain tozaki koleka mais to comprendre te to ngi to yeba eloko nyo zo sala wapeto mono na teni ya Kinshasa Bopeto. Bon, tout ça toujours na cadre mosala il y a quoi accompagner vision ya gouverneur Gentini Ngobila oyo Kinshasa Bopeto. Nazaki lelo touché na bandeko oyo alternative baza Asbel ba mama bana basi donc on va telemi bato liboso balobi ete to soutenir gouverneur na biso Gentini Ngobila na vision na ya munene o Kinshasa Bopeto alternative bazwaka initiative malamu bango babandaka kokombola po babi Bopeto e bandaka nde pa ba mama tant biso to lamuka mama sala muki tongo asaba ndiko bongisa biso papa to lamuka na bolembu yona mona ba mama oyo bazali na slogan yango ya malamu balobi to mesanaka na bosoto te donc c'est-à-dire to mesanaka nde na Bopeto yango tina na to il fallait to kitawa to sana na bango musalo elongo et na profiter pe na occasion ko ebisa batu que samedi à le 30 nde ezali mokolo oyo toza kolobela mama nyonso elenge nyonso papa nyonso pe ba commune nyonso ya ville ya Kinshasa to telema potocha balabala na biso ba quartier na biso ba commune nyonso pe ba mapangu na biso propre Bopeto. Mais kino bazo zela pe parce que c'est quelqu'un ba été gouverneur à ville à Kinshasa mwana mboka Gentini Ngobila bande wabi est-ce que azoba population c'est parce que à la Kaga au ville soki quartier le plus propre ba ko pesa bango soki 1 million soki non yo ne rappeler biso alors mais si ko ba mona quartier ngote ba mona ngote Gentini Ngobila ko zoba population bon ezako donc les cambos est très clair ils ont pour encourager ba chef de quartier
chef de rue bazwa makoki ya kosala musala parce que mutu mzoa yeso toza na Congo te. Alors gouverneur alobi boy pour na ko encourager bango to che concours $1,500 1 million te. $1,500 na quartier pour que la quartier le plus propre de la ville de Kinshasa. Comme ça et que peut ça bande comme sous encouragement ba meka ko bimisa quartier na plus propre. Bon moni bopeto e bandaka na mentalité. Ata ba pesi yo 1,500 soki na kati na yo eza na ngote ekozala pasi gouverneur azo senga ne na ba jeune kinois na ba papa kinois et ba maman kinoise azo senga boye to bandana nukubongola ya biso nde makanisi ba prime wana eza na façon encouragement est-ce que ndoko Flavien na ndako na yo moko vraiment pocha bopeto faut pas pesa mbongo donc tozolo baboye bopeto ezali travaux ya intérêt public. Toza ko benga d'abord bénévolat. Moto azana na bolingo ya etandona ye. Azana bolingo ya ville avandi ya quartier pe ya commune azali. Bongo concours oyo ezali pona ba quartier nyonso o ba ko bima quartier les plus propres. Nde ba kozwa 1,500 wana eza vraiment concours. Ndenge bo kiti ko encourager aspect alternative ouais mais la moni organisatrice azala ki mais on dirait se déplacer so yaki ko benga e ameka mpe ko manyola to comprendre initiative oyo bango babandaki yango mote maman Bote. Oui, qu'on se présenter. Fallon Bile, présidente et alternative Asbel. Bon, tout le monde est présent ici à Cordon, qui chasse Bopeto, tout le monde est awa. On a qui marche de santé, mais la monnaie comme ça, alors tout le monde comprend les télés, nous les cas. Tu organises une activité na biso toujours na objectif spécifique à atteindre. To bandaka toujours na salongo et puis tokei nzela kolokota plastique nyonso tokokuta tina place tokoshite. To bandango kala to considérer kaka na appel à gouverneur à ville Kinshasa. To bandango kala depuis 2 ans passés. Toyesi yango lisusu makasi po to soutenir gouverneur na biso ya ville ya Kinshasa na programme na ye ya Kin Bopeto. Kinshasa Bopeto lelo est-ce que bakinois parce que sur tous les coordonnateurs albabandi basi ba terroriser mais yo dali parmi population habitant ville à Kinshasa. Et bisa est-ce que bakinois basi ba terroriser vision au gouverneur à ville à Kinshasa na hôtel Kinshasa Bopeto. Preuve yango yo déjà bomoni ndenge bilenge basi batelemi po bakota makambo yango ya salongo ya Kinshasa Bopeto. Elingi koloba ke mutu nyonso akomisi yango ya ye. Samedi to lamuki na tongo to kiti na nzela to bongisi na Kinshasa avant to kendo sala misala mususu. Alors message vous avons na kinois na kinoise au bazar Holanda bino et puis particulièrement pe na bande ko Asbel misusu o bazar ko sala to bazar ko evre mais batie accent na bango na Kinshasa Bopeto to pe na salongo te. Na kosenga ya liboso na bakinois nyonso tu oyo bazali ko benda nanu makolo bakomisango ya bango bami pesa mobimba et na bandeko ya Asbel mususu oyo bazali na même objectif na biso ya ko préserver environnement baya lisusu ebele to tia maboko esika moko pour que Kinshasa ezonga kin label. Alors mais pour la succès initiative Rabino est-ce que vous allez na bato baza ko soutenir initiative to pe zali kaka yo na ba bilenge na zomona ou bien ezana pe na bato mususu dans l'ombre o bazali ko évoluer to pe bazali ko sunga bino na vision. Association na biso ezwaki ngolu ya kozwa comme moko ya ba membre d'honneur nango l'honorable Obamina Kunjala Njoko yenda bandi na biso depuis ti azokende na biso poto sala musala moko ya qualité po na bolamu ya bana ya Kinshasa. Voilà, nani coordonnateur pour la succès interview comme ça to continuer. Mukuna lobi na rappel ba kinois vous avez sur terrain vous avez na scellé bande ko amona ba image. L'honorable SK. C'est là. C'est là.
bandeko bananse le vote na biso. Ils ont laissé quoi un cordon à ma solo à qui nous béton. Maman, tata, vous mettez mingi cause la cordon. Est-ce que vous limitez si vous entendez les capi? Bon, sans plus tarder, les lots et les solo à qui nous béton na capi en scellé. Est-ce que vous allez lancer les basalés? Motivation est mon corps et ça que tous a déterminé ton compagnie gouverneur Jantini Ngobila na programme et na vision za na moto rendre Kinshasa propre. Donc awa tous a la likambo le 30 novembre. Tous a là qui le 19 août les gars. To comme maintenant la deuxième journée yango eloko tozali toujours pour sensibiliser population, tozali na série ya campagne ya mobilisation, sensibilisation et vulgarisation. Ya koyebisa kinwa nyonso lelo tozana ntele bana ntele. Boyeba ke pour place ozali ezali te papa Félix Tshisekedi ndako uta kuna tiki bokondi na ye aye po ya kokombola lupango na yo. Ezali pete o gouverneur Jantini Ngobila nde akotika ndako na ye pa ya kosala ngo donc ezali likambu ya yo moko. Tosengi na bakinwa bana ntele. Bokota na kati ya vision ya gouverneur Jantini Ngobila to accompagner en fait que to rendre ville na biso Kinshasa propre et précisément combine en télé onga nazali to lobi boy pona commune na biso comme propre et sengeli muta utalibanda te na pesa lisese moko boy ozana mwasi na yo alambeli yo biloko kolia mais chaque fois soit si kolamba biloko kolia atika banzungu salite est-ce que yo kebenga mama bokilo to benga soki nani pa ko soka banzungu tam su yo moko zo makasi a madame na ngazobela nga moko na aider yango eloko to sengi na bakinois quinois et quinoise tozana na journée le 30 novembre oyo ezali journée bopeto ya mibale tozo benga sengi la muka na lupango na yo zwa Congo zwa pau zwa rato zwa kombo yo moko banda kotelema banda kotia propriété et pas yo zali et gouverneur Jantini Ngobila rappelé na bala Kinshasa changement ya moto e bandaka à partir ya mentalité ce qui déjà au changer bakanisi na ona kati libanda na yo pe e kozala propre et puis gouverneur aza ko senga ete musala aza ko senga asengi ezala mutu nyonso a participer yango na ba idée force à lobeli sur la gestion participative batu nyonso bo participer bo s'adhérer na vision oyo enfin que to rendre ville na biso pe ba combinaison toujours propre. Kinshasa bopeto ezali pe sous lolenge ya sika ya ko gouverner pe ya komonela makambo asengi bakinois tozala ne vrai soki muto za vrai okomona ete oza na posa te que non po otia lupango na propre faut gouverner ape sombongo mosala oyo eza d'abord travaux ya bénévolence na biko ba mo amona mabe te bénévolence na sens nini olamuki na tongo na ndako na yo est-ce qu'il faut pas pesa okombo faut pesa mbongo po yo ke tia propriété gouverneur asengi tozwa na makanisi eza travaux ya intérêt public eza pona kobongisa mboka na biso nyonso eza ka mukolo moko samedi de 8h à 11h soko salaka mapa soko salaka nini otiki na mosala wana kaka banda wana obongisi esika yo zali et puis na poka nango kende kosala mosala na yo bongo esengi tofuta te esengi biso nyonso tosala yango po tozongisa Kinshasa na biso bopeto elata robe ya sika Kinshasa na biso bafinga yango mingi o Kinshasa ya poubelle kin bosoto lelo tolingi ezonga kin label na nzela ya gouverneur Jantini Ngobila nde asengi bakinois tozwa mentalité wana toza na volonté d'abord eza pe volonté ya kosala yango sans que ozela batinda yo sans que ozela bapesa yo makanya Bonantele
tokendaki kosensibiliser bato koyebisa bato korapele bango na loba ya gouverneur korapele bango mokolo ya le 30 novembre donc ezala moto nyonso soko atekaka banda na ngonga 8h ti 11h akangi nanu mesa na ye akena kosala mosala intérêt public mpona kobongisa ville na biso epuis na 11h moto nyonso akobanda na ye mosala nayebisaki bana nzele bayeba ete ezali vraiment Kinshasa Bopeto eza ka slogan te mpona tuwa liboso bando bakaka Kinshasa eza slogan te ezali nde na misala yango nde eza kosalama mpe nayebisa bato baza kozwa yango à la légère basanction koya makasi sanctionner population oui soki ozotia Bopeto te na ndako na yo brigade ya salubrité ezali ekoleka toza koentretenir ba chef de rue ba chef de quartier enfin que mutu nyonso ayeba yango ekota na mutu na yeke il faut na tia epai na nga propre obi mpona nini po to éviter ba maladie ebele oyo ezali komemela so na ville ya Kinshasa bakino babinanga tuna mpe motu nango parce que baconstate ebele bakobwaka bapoubele mais bapoubele yango ezowumelaka est-ce que Gentini Ngobila akotia bamoyen te bamona mpe bacamion elekaka na bavenu na barue na baquartier elekotaka basalite bon gouverneur Gentini asa atie bamoyen tozokende na yango molo ndeti baivoirien balobaka dernièrement monaki bapesaki batuktuk oyo koki koramasaka biloko nyonso e mikolo oyo gouverneur akomande lisusu babene mpona koévacue baimondis epuis baengin ya modèle na modèle eza koya bokomona yango ti tokokokisa vision donc objectif eza moko to atteindre Kinshasa elata robe ya sika eke Kinshasa na biso ekoma mpe lokwa baville mosusu pourquoi pas. Voilà bandeko balandi na système aliso lokolo liso tokotala kaka est-ce que bazoso babiso to bazoso babiso te parce que bakido balinga bamonda réalité matondo mingi. Alors voilà bandeko balandi awa bozo constater donc après kolongwa triomphal awa tozali na quartier Mapela donc tozali na Masina bandeko bozo mona tozali na Masina donc bozo mona population bazali tomoni tracteur réseau sala musala tomoni na sima na biso bilenge bako sala misala awa ezalaki poto mais bozo mona bazako rembler bako tia bazelo bango ba s'organiser tokoluka to ba ezali na initiative ya nani parce que opération Kinshasa Bopeto ndenge ezali ko continuer awa pe tozali na cordon adjoint SK donc tozali ko continuer pour na kotala ndenge ni masolo ezali ko kende awa na quartier Mapela tozali na Masina voilà tozo continuer observer ndenge misala ezali ko leka. Ma mission TV, le miroir du monde.